Mbote mingi na balandi nyonso ya Nouchka TV. Lelo famille chrétien moko ezolela Christine Alain Moloto uta banda 7 ans ya disparition ya papa na biso Alain Moloto akufa. Lelo susu mwasi na ye atiki biso. Est-ce que tolingi toyeba eza kaka pasi ndenge papa akufa nde esali mwasi na ye bongo to eza kaka liwa oyo nzambe ndenge abengaka biso nyonso yango toza na mposa tolanda réaction ya bakinois. Epesi ngai mpasi malgré tout liwa, mais il fallait pas kufa sikoyo mpo enfin ndenge ngai nayebelaki ye, ndenge esango elowamaka mpe ndenge nayebelaki ale moloko azalaki mosali na Nzambe, ayaki mosali na Nzambe, il fallait pas, temps eza moke na ndenge il fallait na ndenge ale moloko nakosi 10 ans te, 7 ans. Mwasi efale azwa mikolo ebele mpo totémoigne monene ya Nzambe, mais mpona temps eza moke. Kasi olobi nini, papa? Orphelin de père et de mère eza mpasi, mpasi ya makasi mpenza. Même ata divorce eza mpasi, mais temps eza moke epuis mpasi te na ngai nde yango wana. Il fallait pas kufa. Courage ka pesaka courage, balandaka nzela papa na bango. Nzambe akotika bango te, loboko ya Nzambe kozala likolo na bango, mpo Nzambe azali Nzambe ya baorphelin, akosoutenir, akosunga bango. Message na ngai yango wana. Vraiment eza mpasi mingi na motema. Tala kaka, mobali akufi, mwasi aye lisusu kokende. Vraiment eza mpasi, eza vraiment mpasi, ezosala vraiment vraiment mpasi. Vraiment conseil nini tokoki kopesa? Donc to tozosenga kaka donc bazalaka na kimia. Tala ndenge atiki bana, atiki famille. Vraiment eza mpasi, eza mpasi, hein? Impression nayoki kaka mpasi mpo azali mama. Ata papa akendaki, bana basengelaki na présence na ye mpe ifale mama azala, mpo tozalaka bato mibale, papa na mama. Soki moko akei, mosusu atikali mpo abatelaka bana. Lokola mpe mama akei, eza mpasi mpona bana, eza mpasi makasi mpona bana, mpo présence ya baparent eza kaka nécessaire. So, message nini opesa na famille na bana? Bon, bana, eloko na koloba kaka, bazala uni, bazala mpenza na bolingo, bazala nde na bomoko, bakabwana te, bazala mpenza na bomoko, na bomoko mpenza, bazala mpenza soudé, bazala soudé. Unité nde moto esalaka ke bakende liboso. Ndenge nani devise ya France elobi, "L'union fait la force." Soki bazali uni, ezali force moko vraiment makasi mpona bango. Bazala mpenza na bomoko. J'espère ke baparent na bango bateyaki bango mingi mpona unité, mpona bazala bomoko. Bino moko bolandi réaction ya bana Kine na ndenge mama baosili koloba na micro na biso ya Nouchka TV. Mpasi oyo baza nango na ndenge Christine Moloto asili kotika biso, mpasi mingi na bana. Papa akufa, ye nde moto atikalaki lokola mama, ye nde atikalaki lokola papa. Ye susu asili kotika bana ye. Yango toza kosenga na bino bos'abonner mingi na chaîne na biso Nouchka TV. Bokozala déçus te na bainformation oyo tobanda komemela bino. Merci mingi na ndenge boza toujours branché ya kolandaka biso. Tokutani na mikolo oyo ezali koya. Bye.